Na esengo bandeko tokutani bisika wapi tobetaka masolo ya ekolo Congo. Bisika wapi totonga ka ekolo Congo po etongama. Na kati ya bozindo tokobeta masolo ya ekolo Congo bandeko boye malamu. Mokolo malelo na esengo toyambeli bino mwana mboka. Kombo na ye ezali Bulabula Aifura Emmanuel. Azali architecte de formation P actif. Emmanuel Bulabula azali pe président ya évoque la kisi éveil de l'Ouest pour le développement du Congo. Mais les lots to yambe mingi na kazaka ya analyste politique andimi apesa biyano apesa ya makanisi na maima koleka nekolo na biso na politique bandeko na esengo na biso na bino to yamba ndeko Emmanuel Bulabula ndeko boye malamu. Merci mingi ndeko ndengo ya minga ni mission na yomkola lelo. Na sepeli makasi na ya na kin 24 esali mwangonga na yeko zonga na lamu payate. Mo payate ozali mwana ndako tolobi yango ndako na bino. Bino pe osa lokola Emmanuel Bulabula numéro ezali wana yankoma pe ya mbela okomito bengi biso. Toko tala ningi tokobongisa lontango na biso poto yamba pe lokola tombi ndeko Emmanuel Bulabula. Na yo ndeko oyoko pesa biyano oyoko pesa mayo makanisi na kotambo likolo na biso na makambo ya politiki to kobika mikolo ya lelo ndeko me ozali mokambi ya organisation moko na lopoto to bengi ASBL to bengi yango évoque kama moko na sina milobela ki yango ezali éveil de l'Ouest pour le développement du Congo yango structure na bino bokeli yango mbula nini. Est-ce que vous allez en ordre sur le plan juridique ton à l'état congolais pour vous banda kosala l'activité na bino et siège social ya évoque ezali esikani maloba mboka yo ndeko. Merci ndeko. Évoque de l'Ouest pour le développement du Congo na lingala elakisi bolamuki ya bana ya l'Ouest pona kotombola ekolo na biso. Évoque ebotami na Congo central na mboka Matadi na 2005. Voilà. Erwana ngai nazali na kati ya mboka ya Matadi na zwi makanisi wana pe na kaboli yango na bandeko tozalaki na bango. Bandimi yango pe avant to banda yango na kanisaki pe na monaki ba patriarche ya ba province oyo etangami na kati ya l'Ouest ya Ouest ya ekolo Congo. Na kombo oyo pona bandundu na sololaki na papa Nkamitatu Cleophas na lakisi ye makanisi na ngai pe to sololaki mingi pe apesaki ngai eyano pe batoli. Na compte Équateur na kenaki komona paka patriarche Bomboko Justin. Bomboko Justin na ndaku na ye kuna na côté ya Delvaux ayambaki ngai pe na isengo pe to sololaki tozalaki nazalaki pe ngai moko pe te na bandeko mususu to sololaki pe apesaki ngai toli pona kobanda yango milimu na bango ezala na kimia esika bakenda. Mais na bandundu lui okutani na banani te. Na bandundu yango na lobi papa Kamitato Cleophas. Ah d'accord. OK. Mais na Congo central na kutanaki na kaka oyo to mesana ko benga mwana nsemi ye aza vivant. Ah ye aza na bomoi. Ye aza na bomoi. Pe apesaki nga batuli pe to sololaka pe nazana esengo mingi ndenga abimi na hôpital nano natali ete metango abimaka na prison nakendaka kotala ye na ndako tosololaka mingi pe azalaka na ngai na motema po na 2007 tango mama na ngai akufi ayaki ti na matanga ko compatir na likama oyo nazwaka ezalaka na ngai na motema. Mais awa abimi hôpital nano natali ete mais nakende kotala ye oko milenge l'époque notala ye mais lobela biso nano. Depuis alors tango 2005 tango na sololi na bango pe pesaki ngai esengo mingi ya ko réunir bandeko pe to sali ba texte nyonso
En 2007, dans le 14 décembre, Toyoko Zoa F92, donc personnalité juridique, Nabiso, Yangonde to fonctionner. Objectif Nabiso est pour le développement et l'école Nabiso. Peut établir équilibre géopolitique na ndenge ya kokama mboka po boyebi ke tozali république. Le principe fondateur d'une république ezali la fraternité. Bondeko. Oui, bondeko. Ti toyebi ke tozaba congolais donc tozaba ndeko. Pour que ndeko ait fonctionné, balobi na français, il faut une égalité de chances entre les frères pour bondeko et sala. Il y a une concrétisation de la fraternité, tobengaka yango solidarité. Tango bandeko na biso ya est bazui pasi, ba guerre, bitumba, ba déplacement, yango pe pesaki biso makanisi tosala éveil wana de l'ouest po tosunga pe bango na kati na molimo pe na musuni. Na ndenge ya batoli pe na ndenge ya kosunga. Yango omonaki ke pe omonaka ke soki problème ezali na est, biso na l'ouest to telemaka po toloba ke bandeko na biso bakoko mona pasi ndenge wana te. Yango na lobby évoque ezali pour na développement ya mboka na biso. Donc ezala est, ezala l'ouest, ezala centre toza bandeko. Toluka pe développement ya mboka na biso. Tango pasi to sangana po to résoudre pasi wana. Pe tango kolia ezala te non et pour biso toza ba konzi et ko eza ya biso kaka to kolia. Ya ngonde tango égalité de chances ezate et pesa ka ba frustration. Na kati ya bondeko pe mabota ezo kabwana. Ya ngonde omoni que tina na biso objectif na biso ezala ka koluka kimia pe équilibre géopolitique na ndenge ya bokambi ya mboka na ndenge ya bokaboli ya kita ya mboka. Kimia, équilibre géopolitique, bokaboli, donc partage équitable ya kita mboka. Voilà. Mais olobi awalika momoko ya motu yande kolobi évoque objectif nango ezali pona créer équilibre géopolitique. O évoquer ka ya bande konabi so ya est oyo matanga ezali tongo mitipoko. Milelo nde milelo guerre et kotisi matanga et andoye bandeko ya koto mingi bino bolobi boko soutenir bango objectif eza ko soutenir pe bandeko na molimo pe na mosunu toloba sur le plan moral, voilà, mais sur le plan pe matériel. Mais oya moral na oki tant boko du maloba bo bengi biso ba panzisango bo dénoncer maïma koleka na est oya mabe bo dénoncer yango ezali déjà soutien moral bolobi tozana bino elongo maïboko bika kuna ya pasi biso tokokanga monoko te biso bato ya l'ouest to dénoncer yango na kosenga na bakambi basala maye nyonso esengeli basala po ete kimia ezonga ezali soutien moral. Mais tozonga siko na aspect ya soutien matériel bokanisi yango pe bandeko ya ouest bakosala nini tomoni esika mwa mpasi ezali totuna na kati totie kitunga na katikati ya mboka oyo aza na mwa etabe abwaki na kati oyo azali na mwa lofalanga atie na kati oyo mwa likuta atie nyonso wana kaka po tosunga na ndenge solidarité africaine mingi congolaise otata mokonzi ya ekolo asengaki biso. Mais tango ezalaka tango wana omonaka ke west pe asalaka bacotisation ya biloko mpe totindaka mutu moko abosani yango te. Mais eloko ezosala mwa pasi ke tango ekomi ya mwa bozwi ya bokonzi tout ça équilibre wana ezosalama te. Ba tenir compte ya équilibre géopolitique ya bokaboli ya bokonzi omoni même régime eleki bokaboli wana penza ezalaki te. Yango biso pe tosala topetaka mbela ke toza bandeko pe équilibre géopolitique ezala. Pe na sur le plan scientifique parce que ngai surtout en tant qu'analyste politique na kenaka sur le plan scientifique. Omoni biloko balobaka bolingo ezalaka te mais ezande ba acte kolakisa bolingo. Omoni tomoni na ndenge ya ba élection eleki na ndenge omoni sur le plan démographique pour nga naza scientifique ba bu esalami mingi na ndenge scientifique oyebi ke pona développement ya mboka
sous-bassement nango pona kosala programmation nango pe planification nango ezali nini ezali statistique démographique koyeba toza boni boni toza boni boni na chaque province toza boni boni bakufi boni ba bomoy OK yango na kati ya structure na biso ya évoque tosali ba analyse wana oyebi évoque ezali lokola une structure technique ezana ba expert nyonso oyo basalaka ba analyse pe économique pe sociale d'expert en développement en développement et puis développement sous-bassement omoni lelo na yo koloba surtout epesi ngai mayele mingi pour nazalaki dans deux gouvernements ya province ya Kwilu comme conseiller na gouverneur Kinyoka nazalaki conseiller na ministère à plan tant gouverneur balabala ye a nommé ngai conseiller technique na ye pe na ye koyeba tango basengi ngai nasala plan directeur ya développement ya province ya Kwilu comme le sous-bassement ezali ba statistique démographique na ye komona ke ministère à plan a falsifié na lobakango a falsifié ba données eza falsifié ndakisa na kati ya ministère à plan eza na document moko ba bengi plan quinquennal kuna ba pesi population ya Grand Bandundu na 12,700,000 Bandundu mobimba tozu Kwilu tozu Kwango tout ça oui 12 millions d'habitants 12 millions d'habitants na 2009 Kwilu azali na 6,600,000 Kwango azali na 3,900,000 Maindombe azalaki na 1 million et quelques. Donc total c'est 12 total millions. Total 12 millions. Mais tant que vous vérifier ezali ya soloté. Sikoyo to leki na 2009 to komi na 2010 na numéro yo Institut national des statistiques à Kabolaki na ba député nyonso. To komi 8 millions. Bokiti 4 millions et limwe 5 millions à peu près. Et même chose na Équateur. Ngana yebisi que naza na organisation de développement il y a l'ouest. Il y a l'ouest voilà. Équateur azalaki na 9 millions quelques il y a comme na 10 millions en 2010 a commis 4 millions bazate. Parce qu'il y a 5 millions. Ba tikali na ba 6 millions 7 alors que la population zokola parce que notre taux national moyen, il y a croissance, déjà il y a 3,3%. Donc, tout ça un système, tout ça un cycle évolutif. Évolutif, depuis 1960, tout ça la élection à Liboso, tout ça la 13,700,000. Tout ça comme en 1984, oyo maréchal Mobutu a salaka ba recensement à Liboso. Tout ça la 30,700,000. Alors chaque district, oyo comme ba province ezaki fiché na pourcentage ndakisa province district ya Kwilu oyo komi province eza na 9,6%. Nord Kivu aza na 8%, Sud Kivu aza na 6,2%, et ainsi de suite eza fiché. Donc même si population ezomata pourcentage wana il faut ezala respecter. Mais tango ministère à plan R1 ezaki ko kambama na mwana mboka Lucien Boussa Institut national ezako kambama ti lelo na mwana mboka Roger Chulungu Runika oya utaka ministère intérieur. Donc en 2010 ba statistique yeko koma bouleversé. C'est quoi nakati wana bino bozo mona nini ezali une influence moko politique et côté na solo ngo et comme ici biloko na to ezali erreur celle mi mais singali ni peut pour corriger ko revenir na ba statistique penza réel pe normal et déséquilibré mboka nyonso parce que même le président de la République alobaki que non ba province musu c'est riche musu c'est pauvre il faut tout ça là qu'est-ce l'équation en fonction il y a poids démographique mais aussi le lo il salami pété et salami pété mais mobeko ezali déjà mais mobeko ezali salamité to yebité ça dépend des animateurs sikoyo ezape bulu e kozala pe na tina te parce que statistique yango moko eza réel te eza erroné eza altéré
Et c'est ezali ko marché na réalité te. Non, parce que à partir le recensement est salamate, mais va donner ezali à partir du recensement en 1984 et on multiplie par 3,3 chaque année. Évoque à Sengi nini pour la correction, pour corriger les Cambouans. Et évoque à Sengi, il faut président de la République, atia commission scientifique pour le redressement d'abord. Il y a des statistiques démographiques. Évoque à Saliango, à Zanango. Tu as vu déjà que pour 2023, la population, il y a Congo et Rosala, il y a 110 millions 180 000 habitants. On a donné bino pour cette statistique. Biso to redresser, on to corriger les erreurs au ministère à plan à Sali. Est-ce que les Cambouans ont même besoin de nécessité à recensement de la population congolaise dans l'ensemble? Non. Nécessité à recensement, le lot recensement, j'espère que pour entériner falsification. Recensement général. Avant ça, le recensement général, il faut d'abord faire l'identification des Congolais. Des Congolais. Quoi identifier les Congolais à soi? D'abord. Parce que le recensement, il y a le coup là. Kenama yo boaki monyama ya kolokota nyonso na ba crabe na ba étranger na ba crabe na ba nani oh msusu ba nini ba mopongo ba ngolo nyonso baza ba kumana kata monyama exact mais na kati wana il faut ko banana non identification. OK, le président de la République c'est anoma ba dirigeant ya ONIP mais ti le lope musala ezo banate tozokoba tokokoma. Donc, quel est le chapitre donc, population parce que la République est un territoire. Population est composée. Voilà. Ok. Mais ce qui population est bouleversée. Place qui 10, comme 2. Place qui 3, comme 9. Donc même pour la population. Donner rien exact. Alors que caisse de péréquation et que fonctionner n'engeni. Donc ma paix est quota à partir il y a gouvernement où l'équipe vous comprendre message l'équipe. Voilà, Ndeko Emmanuel Boulabula, architecte actif Musalo Kosala yango wana ozali liboso ya lingomba munene organisation munene tobengi na lopoto ASBEL oyo ezali éveil de l'Ouest pour le développement du Congo. Mais awa tozio lokola analyste indépendant. Muto akotala mboka na ndenge kotambola. Muto akomono mokolo na mokolo maema koleka ne kolo na ye. Olobite na kokindi kopesa makanisi mangai pa ndeko Yves na Bozindo na Kin 24 télévision. Yango tondimi otolobi iyo. Tobeta lisolo ya politique et économie biso ndeko na ngai. Scène politique congolaise ezali dominée na lisolo tata mokonzi ya ekolo a annoncaki Félix Tshisekedi abandi ko consulter classe politique congolaise, acteurs politiques nyonso na acteurs sociaux o bino bozana kati d'experts en développement à lobby pour na kopesa chance na ekolo Congo et bimisa pe moto etambola malamu po coalition au bango bazaki na kati elakisi ba limite na yango alakisi sur le plan sécuritaire gestion à portefeuille à l'état maïma soma koleka tata mokonzi ekolo pona ye ezali mabe lokola ezalaki na coalition limite ezali malamu ba fongola brèche congolais nyonso apusa na tie ya maboko na pat poto zwa gâteau malamu ekolo Congo elia ndeko motuna liboso yango wana est-ce que consultation yango tata mokonzi ya ekolo ezali consultation ya tata mokonzi ya ekolo na ba yimboka est-ce que ezalaki penza na mtina Tshisekedi Tshilombo abenga ba yimboka po ayoka bango po alaki ke akoyoka biso nyonso sima kozongela biso po ayebisa biso makanisi maye na ba décision ya azwi na bokonzi o biso topesa ye na ba ye akanisi kosala pona ko redresser et kotambola ekolo Congo. Est-ce que tina ezalaki penza na ngonga oyo ono poto tobengi opportunité? Merci Mingindeko. Omoni bokonzi quel que soit ndenge bokonzi eye un homme politique azali mutoyo akomema peuple na ye na nzela ya développement
développement ezali nini, ezali amélioration ya ba conditions de vie ya population. Parce que population aza na ba besoin essentiel. Tolia. Tolia. Tomele. Tolia, tolala. Tolala. Na kimia. Na kimia. Tokende l'hôpital, ceux qui nous ont beaucoup non gono et wana eza accident. Parce que mutu etangami mutu fwaza la. Za beaucoup non gono bazoto. Pe kisi ya liboso ezali kolia. Totanga classe, bana batanga classe. Batanga classe pour à partir à kotanga na développement bon. Toza na lotiliki, toza na mai. Na mai yango ne ezali ba. Mai ya peto. Ba élément oyo ememaka mutu na développement pe ko bota ba industrie ba camions. Misala pe monani. Misala pe monani. Tant on est ko Félix Chilomo a vu bokonzi to pesi e bokonzi. Boye to yebi biso nyonso ndenge azwi bokonzi. Il fallait basalami na cache la coalition. Azape mutu moko akoti. Biso ba technicien to bengaka architecte ngozwi projet fossa dans étude du milieu. Alekisi temps pour étudier milieu. C'est normal. Tant azwi bokonzi azana posa que changement et salema. Azana posa, olobi yango malam. Azana posa. Que changement eya. Est-ce que changement wana eye? Po ezo ya. Eloko nyonso banana makanisi. Boye. Makanisi ekomi posa. Posa na soke yesa osali ba plan. Ba plan baniko oyo komema o satisfaire ba posa wana. Changement eya. Azana posa. Entre-temps azoko étudier milieu, étude de milieu. Bazana coalition na partenaire. Oh, azali FCC. FCC. Il y a un changement, partenaire, il y a une continuité. Oh. Mais il y a un autre. Changement, continuité. Et ça, le là, mituka mibale. Oyo azokende direction yo, oyo azokende côté yo, mais singamoko azala katikati. Zela, ndeko limbisa nalo. Nalo bana bandeko, oyo toyambi azali architecte. Vous comprendre bien analyse naie. A comme malisoro na ndenge alikolo mwa makasi pour azamuto amayeli. Mais toi la ndapenda elobeli na ye to comprendre to tirer o ezali important pour la compréhension na biso par rapport à l'émission. Olobi tata mokonzo ekolo aye. A du posa. Posa ya ko changer, changement et ya. Mais sengeli lokola mutu nyonso o ya concevoir à ça l'étude du milieu. Yango asali. Mais na kati ya coalition o bango ba ko kamba. Cash na FCC o la kisinda kisa ya mitu kamibali. Oyo akota direction na ye, oyo akota direction na ye, mais singa moko nde ezali ko tout isabango esangisi ba. Ko basi kona kali. Siko singango ebani ko kata. Moni câble ezalaka ebelete. Boy. Mon somo fuse kama. Ezoliama entre temps bazobenda kaka. Siko soki kata ni kaka. Donc oyo akokende soki akolia yambana na mira yambi okuna lo lubwa kwa koti kaka tango mokonzi mboka moni ke singa sur 4 singa mibale katani parce que ngana lingi to koma wana pour peuple asepela mais moyen à avancer ezate yango amoni na bwanya. Après avoir koyeba mboka ngo etambola kandenge nini asali étude de milieu asali pe ba projet mais ba projet ngo moyen salema ezate mais ko salema te pona ni mais puisque poso yabitabe za ebele nanzela yango alobi omoni mboka nyonso ezaka na histoire nango à un certain moment. Il faut savoir prendre de grandes décisions. Les États-Unis d'Amérique, ce qui l'incolle à la décision que l'émancipation du peuple est salema. Les États-Unis sont en train de se faire. Quel bon comme ma biso tina Chine pas mao. Ce cas où la décision a mené n'était mais voilà. Chine a zalo la zali. Et puis valeur la décision dépendant na courage oyo muto ya ju décision a ju. Et je pense que le président de la République, en prenant l'initiative, il y a consultation, il y a courage, c'est une grande décision. Donc, pour Nayo, ils allaient nantina. Tata mokonzo ekolo asala maya ko sala lelo.
toko koba motuna ya mibale ndeko na silicité yango kende na kosilisa yango azongi alobi nini alobi nakosala consultation oyo ya ngai naza nango mais nalingi nayoka bino parce que vous êtes souverain premier après 3 ans dans 3 ans ngane nakosala comptabilité na bino bilan opesaki nga mandat nasala ki ndenge tozokende boye en tout cas nalingi te nafingama boye azwi décision na consultation pe abengi boya nayebi ke peuple azo souffrir na ngonga oyo kolia ekomi pasi kolala ekomi pasi me naza na posa kosala me singa oyo natia oyo ekanga ngai oyo moyen nakende liboso eza te bino peuple boya tosolola c'est la sagesse africaine lisolo nasa nzete aisali yango mpo na souci ya mboka ekende liboso abengi mais oyo akoya te peuple ye moko akojuge ke aza na ye te zela oyo akoya kosolola na tata mokonzi ya ekolo kongolo ya yambo te peuple ayeba ke ye azali na peuple te aza na peuple te parce que ye nde mokonzi ye nde le garant alobi ngai moko naboyi mpe nazala dictateur balobake nazwi makanisi ngai moko singa oyo nazala nango ou bien sala ndenge nini bino peuple boloba donc toza na étape wana mpe soki omoni nasepeli ke bato oyo ya bwania bakei kosolola nazwa lokola papa mosengo ye nde azalaki moto ya liboso mokolo ya liboso bayambaki mpe apesaki makanisi baeglise nyonso bakendaki oyo baza na susi ke mboka ebonga bakanisi bazokende nakotanga kombo te naye kosala publicité ya bato te mais peuple ye moko azomona nani a répondre na appel ya mokonzi ya mboka mais ntango yo okoloba ke esengeli bayimboka nyonso bakende kondima na mbela ya tata mokonzi ya ekolo mpo ezali likambo ya kosolola kongo kotala ndenge nini kokobongisa opesi ndakisano ya mituka mibale oyo etali boye kaka singa ekangi bango réunir bango ekomokende na okatana bon ndeko na ngai esika wapi yo omoni ke makanisi matata mokonzi ya ekolo mazali manzenga osoutenir yango mais eza mpe na bayimboka misusu nayebi ke toza na démocratie eza nzela toponaki eza na bayimboka misusu mpo na bango makanisi matata mokonzi ya ekolo maza manzenga te basepeli na bango kokende te est ce que mbeba ezali to ezali makanisi ya moto na moto mpo na ekolo omoni tobengi na kati ya mokili eza na 2 catégories ndenge topesaka baconseil mosusu azosala mpo na intérêt général mosusu azosala mpo na intérêt personnel oyo intérêt général aza wapi oyo intérêt personnel aza kote nakanisi oyo intérêt général oyo bazokende na consultation oyo bazokende na consultation ya président de la république ye nde président ye nde garant mokonzi oyo totie eza ye alobi bana mboka boya masolo eza na kati toluka ndenge nini tokende yo soki oboyi donc oza na intérêt na yo personnel parce que même les lobbies tokomo yoko 2023 mais il faut tokoma 2023 ngo il faut tolia il faut tolala malamu il faut tokende bopito mais tokoma 2023 ndenge nini soki ezali ya malonga te ok ndeko tokosolola nga alingi penga tokundola na kati penza ya lisolo donc tokotango na bozindo na yango kaka ndakisa opesi wana ya mituka mibale singa ye kosangisa bango mais komo okende na kokatana nga alingi tozonga sikoyo na image réelle ata yesu kristo mwana nzambe azalaki na mwa masese mwa mingi esengelaki ozala initie pour comprendre enseignement ya tata mwana nzambe yesu kristo tozonga sikoyo na réalité nga alingi toloba na langage facile nalingi tosolola na kati ya coalition FCC cash parce que uta Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwi bokonzi na ye ezali ya kokabwana akokabola yango na FCC cash wana ezali na magie ya constitution
oyo elakisi que tata mokonzi ya ekolo alongi na présidentielle mais na parlement alongi te mais kaka mobeko likonzi elobi formation ya gouvernement mokambi ya gouvernement ya yambo ya gouvernement akouta kaka na kati ya majorité parlementaire yango nde ememi coalition moto aboki mokumbeko likonzi azali te mais tolobela sikoyo vécu quotidien ya coalition wana nini yo monaki lokola okotala ndenge mboka ekokende tozokende presque 2 ans tozokala mingi te 2 ans uta tata mokonzi ya ekolo azwaki bokonzi na ye nini esimbi te na kati ya 2 ans oyo na kati ya coalition oyo ekambi ekolo est-ce que ozali na impression lokola bandeko ebele bakoloba que mboka ezalaki pris en otage to ezali pris en otage na coalition FCC cash problème eza wana eza objectif bango basanganaki mpona nini balobi basanganaki mpona kotonga ekolo elongo po population ou peuple à se retrouver donc c'est ça le social tango bato azoloba social ezate mais politique c'est la façon de faire la stratégie au bazwaka po économie en mboka esa nini etambola conséquence ya kotambola économie en mboka ezali social kitunga ya mama politique ezotambola te économie pe toza kaka na système wana ya kala oyo biso nyonso bakongole tomonaki ke ezokende te yango tondimaki naïvement que bandeko ya opposition oyo bazala kosenga na biso change bazala koyebisa biso changement bakendaki Genève po babongama po mboka ekende liboso ekende na changement bandeko wana pe baza pe na part ya responsabilité parce que na kati ya ba stratégie politique bakendaka na variante moko te il faut toujours toujours la deuxième carte simbité to présenter bango bakende kaka na carte moko variante moko kaka ndeko moko candidat mo soki ba utilisaka carte oyo ndeko Félix abetaka na Kamere comme étant deuxième variante neto za sikoyo boite nde consultation yo ezalaka te nde to avance elingi ezalaka na ero wana bon malheureusement toza kuna te coalition FCC cash objectif na bango ezalaki mboka ekende liboso elonga place wana peuple aboyaki mais yango napesi ndakisa mituka mibale ndeko Chilomo aye na ndenge ke changement esalema parce que gestion ya mboka ndenge esalamaki ezalaki yango te changement esalema ba statistique démographique eza falsifié banini économie ya mboka eza te jekamil liboso tozala ko produire kaka soki $400,000 ou 400 millions de dollars yango ne tozala ko fonctionner yango tozo produire 1000 tonnes mais 1000 tonnes yango ezalaki ya biso mais lelo eza ya biso te malgré te tozo produire ba millions eza mabe donc moyen to sala social ebonga eza te donc biloko wana nyonso ndeko Chilombo tango asali étude de milieu amoni eza boye il faut to sa changement mais zomo mutu ko mosusu pe so changement yango ekoti ya biso to komona na bolole moyen na libala moi c'est dans mobile tonda ko ekende liboso moko alobi soki ndako ekende liboso nga na bibi bolole parce que l'action nyonso ayebisi biso que ça ne marche pas conséquence des peuple passe lekei lelo yango na pesi ndakisa mituka mibale alors na mituka mibale oyo président de la République a organisé consultation azala na courage ya kozonga sima sute akende ka liboso ndenge azwi décision wana après consultation tomona ba résultat ya consultation tata mokonzi ya ekolo alobi boye na discours ne ya 6 minutes alobi na ekolakisa bino mai na lingi na sala na kosola na bayimboka nyonso apesi ba raison mpona nini asalia mais Félix Tshisekedi
alobi nakoyoka bino nyonso na sima boyoki bino nakozongela bino pona ya koyebisa bino ma décision nga nazwi sima ya koyoka bino na makanisi mangai. Voilà. Tiko na ba consultation ngo toyoki pe ba ye tata mokonzi ya ekolo ya Mbaki. Ba sengi na tata mokonzi ya ekolo. Akende kokutana na ndeko na ye Joseph Kabila. Autorité morale ya FCC. Président honoraire ya RDC. P sénateur à vie. Bakutana bango mibale basolo. Pona bandeko wana Joseph Kabila longola. Batu banyoso bazanzinga nzinga na ye o bakotia songi pa kopesa makanisi mabe. Félix Tshisekedi asala pe lolenge moko. Alongola ba o nyonso bakopesa makanisi mabe. Batika bango mibale basolo na batala ndenge na kolongola crise oyo. Makanisi ya Emmanuel Bulabula architecte. Mais na makanisi mayo ya conception ya ba plan ya botongi ndako okopesa pe makanisi. Na bomimisi Congo na crise. Lokola mwana ekolo Congo. Pesa na makanisi. Makanisi eza simple. Lisolo bokutani ya Kabila na Tshisekedi pona bango il faut écoute parce esa le makaka. O uto lo bailo komoko ya libala ya mwasi na libala. Mwasi na mbali. Mais masolo ezanga na chambre. Bitumba ezala kana chambre. Esu kaka wana to bimili bana. Mais soki bimili banda. Esengeli batu baye. Baye okata. Esika to commit. Donc étape wana ya batika la bango mibale baso les ali sous terre. Bazalaka na chambre. Biso nyonso tozo. Simba kanga mwasi na mobali to komi na salon ti to bimili banda. Ba voisin ba esi. Pe libana pe mobali abengi pe. Boya awa na koboma. Siko yo kozongisa bango na chambre lisusu. Donc to kozala na bomoto. Tozala na bomoto. Soki tozana na souci ekolo, totonga ekolo. Mutu moko te akokomisa ekolo yo bien na ye. Ezali mboka na biso nyonso. Sikoyo don bitumba komi déjà libanda. Ma famille baza déjà dans la cour en train de parler. Donc sikoyo papa mokonzi azoyebisa posa na yeti. Azomona oyo amonaki na kati azoloba oyo amonaki na kati ya chambre. Makanisi na ye. Tokomi libanda déjà. Tozoya. Ndeko Bulabula tata mokonzi ako solola na bato akoyamba. Tomoni parler de la nation et fongwami pona congolais nyonso. Tomoni kaka bao ya Kisasa te. Tomoni bao ya intérieur ba ko ya pe. Ba ko solola tata mokonzi ya ekolo. Tomoni tata mokonzi ya ekolo ayambina ba artiste. Atuni bango bino bolingi to sala nini pona ekolo na biso kende liboso. Bisika wapi ba miso ba moni yango mabe. Ba miso pe ba moni yango kiza normal, ba artiste pe ba pesa makanisi ma bango baza bato amayele, bato abwanya. Emmanuel Bulabula na masolo oyo esengeli tata mokonzi ya ekolo ayamba banani. To ayamba banani te. Na koloba pour la deuxième fois. Mutu nyonso na libota za na importance na ye. Parce que musala otala kaka ere bibembe. Banan bakena ozo cercueil. Kotombo la cercueil pour que ne cimetière. C'est au moment où tu as veste yo oye veste ok comme ma cimetière nani cercueil. Ezali kaka bato yo to négligaka. De bazaka na ntina. Ba melidia mawana kaka. De bazaka na ntina. De bazaka na tina. Ata ozalaki nani na mboka donc bangone bakoya comme ma cercueil. Mokonzi mboka asali mabete. Je pense à répondre à la question. Boy. Donc discrimination ezalate. Ezalate, ezapona bakouche nyonso ya population congolaise. Mais bobange ezape esika moko ndeko na ngai. Toyebi masolo nyonso ya ekolo Congo ndenge esukaka. Awa esi ebandi tomoni te. Mais ndenge pe esukaka toyebi po tosi tokutani na masolo ya ndenge na ndenge. Ndeko Joseph Kabila beta masolo ya ndenge na ndenge. Kobanda na San City. Ba rencontre na ba forum nyonso na boluki kimia ekolo Congo. Mais na suka bazwaka ekolo Congo lokola gâteau euti na four to euti pa pâtissier batie na mesa bakamati mbeli babandi ko papa
moto na moto a joué tendi na ye mais mingi zaka au bénéfice ya acteurs politiques et na bokambi na bango peuple di bumwe kota kaka loketo ko kondo kaka donc pona ko loba que intérêt à peuple ezalaka mingi te et si ka baye politique ba ko sangana po ba lobela ekolo konga nini tokoyi koloba na tata mokonzi ya ekolo nangonga oyo po masolo akobeta ezala na bokeseni na maïnyoso to mona et bandi malamu mesuki kana bokaboli ya gato mais ekolo Congo to peuple congolais a ko se retrouver. Conseil na ko pesa président de la République ngonga oyo pela ko yebisa omoni ngai naza villageois tango tokenda kolona nguba toponaka banguba oyo ya malamu wana mais tango totiaka yango na mabele epolaka nanu avant ebimisa ebota pasi oyo tozolela sikoyo peuple eza lokola nguba wana ezopola po ebota ezalaki nalobaki période étude du milieu eza mpe lokola ntango tolonaka biloko ntango ya bilanga nzala ekotaka mingi na kati ya bamboka mais je pense que consultation président azosala ezali te ndenge tokendaka ono ya un modérateur ya Botswana ya Nigérien facilitateur te eza oyo eza des responsabilités na ye mobeko li konzi eza ko reconnaître eza responsabilité na ye azozwa peuple en témoin na makanisi oyo ba décision oyo akozwa pe ayeba ke ba décision na ye oyo azwaki aza nango azonga nsima te parce que bato nyonso mpe te bakondima yango bato mpe nyonso te bakoboya yango mais ezala ke pourcentage nango que peuple asala nini que peuple d'abord esalema et se retrouver ye moko eza makambo ya partage te alobi boya kopesanga makanisi simangana ko bimisela bino oyo eza na kati ntima na munu Félix ngebimisa ntima na nge bimisa kisalo kosalanki komonana pe kisalo koyantika boy voilà ndeko bulabula to kokoba ezali ekolo Congo minoko na biso nyonso esengeli toloba yango po ba baza ta na bwala kuna bayoka pe ndenge makambo ngoleka na mboka ndeko bulabula depuis un certain moment Félix Antoine Tshisekedi soki abimi ata libanda ya mboka to awa soki alinga asala adresse na ye ezali na phrase moko ezozonga mingi nayebi te soki osali attention na phrase wana omeka kolimbolela biso yango ntango tata mokonzi ya ekolo congolais ya yambo akoloba l'intérêt du peuple est la loi suprême mingi akomoloba mingi akomoloba mo mingi na maloba na ye na kobima na ye nyonso sorti médiatique to liboso nyonso ya maloba na ye akomoloba mingi intérêt ya peuple ezali loi suprême elingi kolakisa nalobaki awa eza na baoyo bazosenga intérêt bazobunda mpona baintérêt privé na bango bagarde babien na bango baprotege babien na bango bakoma mpe na babien mais phrase wana elakisi que président de la république aza na souci ya intérêt général ya mboka mwana mboka je ne le vois pas faire du mal na Congo peu du mal na peuple congolais donc elakisi volonté na ye ya changement. Très bien. Bisika wapi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azozwa mibeko azozwa ba décision plutôt mais ali partenaire na ye ya coalition aza kotala ako dénoncer violation continuelle ya constitution maloba ya FCC tata mokonzi ako violer intentionnellement constitution mobeko li konti bisika wapi Félix Tshisekedi akozwa ba décision partenaire na ye ya coalition akoloba Félix Tshisekedi a respecté accord bazana yango na réseaux sociaux kala mingi te tomoni accord wana soki réellement eza yango esika wapi bayokanaki notamment famille politique ya ndeko Kabila na ye moko bazala sécurisé
bamoni na kati bakomi esika ezalaki crime économique, crime du sang, tout ça bazala sécurisé et protégé. Mais bino boko lobana tata mokonzo ekolo akende liboso. Mes partenaires na ya lobi to sama yeto okanaki. Félix Sekedi akosalani. Boko tia na katikati peuple ako benda singa kote na ye. Partenaire ako benda kote na ye. Ya sa katikati. Ya suka komoni. Mais ndeko soki accord ango ezaka ka yango wana tozomona na ba réseaux sociaux. Mais c'est entre deux individus. Ils ont engagé la République. Non. Ils allaient constitutionnel. Non. C'est un accord synagmatique entre deux individus. En ce moment-là, moi, Namboka Kabila Zaki président. Oui. Moi, Namboka Tshisekedi Zaki citoyen. Donc, on a gagné. Ah, un président de la République qui va signer un accord avec n'importe quel citoyen. On a engagé la République vraiment. Et puis, un accord, le témoin va signer à côté. Donc, tout le cas intérêt en Boka. Tout le cas intérêt en Boka. Disolo elengi Emmanuel Boulabula mengonga télévisé ezali ngonga. Ndeko Jules Kiwana oyo azali patron na ngai na émission yo réalisateur asa sali ngai signal bi ndeko mpepo emati likolo makasi banda kokita. Kitati na aéroport international à Njili opema to na aéroport à Longando et pas na biso na Kananga to kitawana to poser avion ndeko tala caméra oyo yango nezo permettre aux en contact na ba himboka ezala na ouest to lobi Chiela to lobi Kwango to lobi Kwilu Bulungu to lobi Bulungu to lobi na Bagata to lobi na Ikela côté nyonso wana na Kasongo bakolanda yo bameka comprendre nini okoloba na bango na makambo etali consultation na kotambola ya ekolo Congo na isika to komi na 2 minutes et constitué pe mot de la fin na yo to lilobano ya soka pour l'émission. Non ndeko merci ndeko benginga tozo contribuer pour mboka kendi boso iyo moni ngai en tant qu'architecte na tamoli pe na mikili mususu o na participer na développement na bango. Le développement est utaka makanisi utaka na mutu moko après akaboli yango. Et le président de la République a sali ezali ne oyo babengaka bwania. Et c'est au moment opportun, tout le bâtiment que 2 ans après, il fallait à l'étude du milieu. Ayeba bo konziango oyo lonamaki pendant 20 ans et salamaki ndenge nini mboke fonctionnaka ne yango aswaki tawana. Sikoyo akomi na temps oyo akosolola na biso eza dialogue te eza consultation. Na ba mboka nyonso soki problème ezali ba consultaka ba kumu bangonde abengi lelo pe to koko négliger mutu te oyo azaboye oyo azaboye pona kolakisa que président de la République attendre maboko na mutu na couche nyonso sociale bapesa makanisi na bango oyo ekobima ekozala nde makanisi na ye approuvé par le peuple parce que yeti azoyamba bato wana azolakisa bango posa na ye pe bazolakisa ye posa na bango mpo mboka ekende liboso topesa ye chance nano tokomi 2023 te bamosusu bakongoloba déjà 2023 mais ti 2023 soki tolali nzala esike tokokoma yango banani bakovote ba oyo bango bazozela mpo bazwa bokonzi na 2023 donc na lobi consultation on a tout soutenir yango pe na sengi na président de la République après consultation makanisi oyo ekobima kati na ye pe changement esala nini ekota pe peuple abanda ko se retrouver na misala po nzambe alobaki ke mutu akolia na mutoki na ye ezate ke akokabola mbongo mais misala ebotama pe toza na opportunité mingi ya kobongisa mboka na biso po toza na nyonso volonté politique Emmanuel Boulabula to sokisi wana totoni yondeko
bandeko na mituna to maloba ya ndeko Emmanuel Bulabula yango ne sukisi bozindo na biso mokolo na lelo na bino bato bozwaki biso na nzela to yambelaki bino mwana mboka azali analyste politique bon analyste indépendant kombo na Emmanuel Bulabula Aifura azali architecte de formation pe actif azali pe président ya évoque la kisi éveil de l'Ouest pour le développement du Congo boki makanisi maye azali moto na maye ya lobi ya mabe bolimbisani ye na maye ya lobi ya malamu to benda o ya malamu to tiango na misala po ete Congo ekende liboso pona mokolo maye to sukisi nzambe pesa bonya pe mayele na bakambi batela Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Congo ekende liboso tokutani mikolo nzambe